Denis Lessi, oza pasteur Samson Nzambe ayebi yo te Denis Lessi, tiko mouye fe nga fe gloire de padre, oza distrait ya osaka nango te. Denis Lessi loko eboma ye aluka elonga Nzambe. Denis Lessi, a pasteur Samson, Nzambe dia abandonné kala. Le padre frère Gola moto ya yambo, grand chanteur du monde, ayema meilleur chanteur africain, meilleur sapeur africain. Denis Lessi, grand aventurier Denis Lessi. Ayasa petit moko kopa mai tya na TV sambelo sambelo obika. Wana ezala nzondo nzondo. Ouais. Moto azwi kopa mai tya na TV boye, oke mai esopani ebomi su TV. Parce que oyebisanga. Wana pasteur, wana aventurier. S'abonner massivement à RDC International avec Anastella la fraiseur. RDC International. Bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner. Bosabone. Bakemba ye bayi basabonaka kaka on sait jamais. Bosabone hein? Partout na monde bisika nyonso bozali chaîne ya kitoko yango oyo kosabone na RDC Ave Maria C'est Joao TV. Comédien, RDC International. Mpona bainformation nyonso ba musicien tokoti na kati ya youtube youtube tomoni bachaine na youtube youtube rdc international ekangi oh. Anna Esther Fraser mpona nini te na yo Mariam Badimu bosabone awa. Yeah, well, this is your channel. We try to submit with the rest of the international mpona bainformation nyonso bapoliticien rdc international mpona bainformation nyonso ya mboka rdc international mama rdc international. RDC Ave Maria, bienvenue chez nous et le vôtre Moribo, la belle 50 de la presse. Bato nyonso balinganga na linga bino mingi. Un grand merci à toi ya Willy Michel Code Mondial. Merci beaucoup à toi ya Choisi Matata Ngwaka mon boss. Merci beaucoup famille Bola. Clarisse Mankoka balobi mwasi nzambe mama ba tripe. Merci beaucoup Batina Lache de Mar Meilleur Mapula babi ba mbote na yango wana ba meilleur ve. Bonne année na Karine Mokondi trop. Trois fois la parole ba mbote na yango wana. Lelo toza na ngobila tomeka mpe kodévelopper par rapport à makambo eleka na ecircule na internet. Toyebi ka internet c'est l'église te, yango toloba vérité vérité par rapport à 2021. Rapidement, je dis bonjour. Ouais, bonjour Morino. Boni ça? Tara bana Jésus de Nias ndo ya Jésus Christ. Kimi ezala ya biso. Boni masolo ya Jack 7? Ouais, Jet 7 dans à l'aise, à l'aise, à l'aise, au grand complet, donc il y aura nango te. Mais alors autant comme vient choisir ma tata, ngapna profiter tant comme Lixin Gucci dans Lixin, ouais moi choisir ma tata, ben pe Neymar. Neymar. Tellement là très bien pe sanga la bogar donc on on pas dans comme moi Neymar, Lixin Gucci. Ouais, le 18 au monde ba générique ebimaki ba album ebimaki, mais kota papa Hervé fait rigoler le padre. Mwa mwa babi ba retombe ebimi générique epola ayembi eloko te, nayebi te ke yo ozala na diek te tokonsome ngo ndeni. Bon, est ce que na générique bayembaka te? Générique eza baanimateur, eh, bagénérique bayembaka te. Générique eza inspiration baanimateur bavandi, faut tobeta eloko moko boye, lepade epai na mikili, faut tobeta eloko moko boye, bakoti studio basali oyo faya basala. Lepade lokwa aza dictateur te, faya tya bato na ye poids, bapeti na ye poids, aye mpe atyango poids po aza lepade. Mais programme eza tobeta masolo ya black box, yango nde eza touti tocalcule, tocible, tobeta eza regarde okomona regarde moi bango babundisa yango esimbi te. Tobeti masolo ya acoustique oyo topesi devoir bato tu bando babude na bavie na baformateur oyo bakebeta acoustique balobeya te. Donc wana kudu te, donc biso tokoprépare nde black box, mais eza wana okoyoka eloko eza wana eza bien. Bref, anini mito kutu bato pepe oyo sikoyo yo soki keno okoyoka eloko esa eloko te bo bato basala ba ya combien de chansons soit disant world ya combien de chansons oh soki kokos obi kokos aloso ya combien de chansons? Kokos de te kokos eza combien de chansons? Kokos banzembo otuka moko ezoyokana. Kokos okopanga na rumba trap na bien kaka moko nde eyokani. Sikoyo moi problème problème c'est quoi? Bomisi banzembo ebele ezobeta tika banzembo obetaki na bato nde eyokana, balobela mpe yango ti. Merci Dadju mpo ofuli bato ndenge ya formateur, ofuli po sala voix Dadju banga bayoka yo te, ya yo moko bato bayoka yango te. Bato babeta baswana te, bato bayaka ya générique mpo na succès ya le padre. Est ce que bike dimension ya travail regarde moi clip regarde moi na kokos nde bango tuna boki bo clip bongo eza te. Donc sikoyo yebisanga artiste yango bino bosilisa ye bovide ye na neti na ndenge nini? Lelo ekomi papa bakoka su miziki te, asila. Avanda kaka na ndako, kisi ya malonga eza te, na moto aprotéger te, nayebi te. Ngai nayebi le padre par rapport à voix, eh. Bamission esalama na internet, bajournaliste baosala baanalyse kuna, okanga mosusu basala analyse, babi papa Herve asila, papa Herve asila, lelo komi akoka su miziki te. Nayebi te, okoki analyse makambo wana ndenge? Bon, ngai moto ambali, ngai akenda classe afin na répondre. Sikoyo na alobaki yango tant komoko moto alobaki yango, so aza mosala ya Nzambe to aza journaliste, so aza nani, esopasi lobako. Nene alobaki yango, pasteur Denis Lesi alobaki yango, journaliste mo Nene alobaki yango, pasteur Denis Lesi pa uti oloba yango, confirme mpe bato avec action. Nene ayebani te, Nene bayebi ye te na ndenge bien. Nene bayebi ye te, Nene bayebi ye te, Nene ayebana te. Wana mokolo asisa Ferre Gola te, padre te. Preuve ane yo moko tomasiba osila te, osoka bato okenda prison, oya osila te. Mpo mokosi eza soki otie mungwa, mbula ebeti, mungu esili. So ozi basa fufu, ato te 100 sac, otiango na basa, basuka ya bilamba, ato otiango na piscine, banikisi na machine, batie, mbula ebeti, yango nde esila. Ferre Gola le padre osila ndeni? Yango nde osila. Otie mai, otokisa fufu, mai etoki, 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 moto eleki makasi, mai ekauki, nde mai esila. Ferre Gola moto asila ndeni? Yo osilisa. Eza pasteur, amérite mwa barespect, asala neka analyse. Na pasteur wana, moninga na biso aventurier Denis Lesi, grand aventurier Denis Lesi, ayasa petit moko akopa mai etya na TV, sambelo, sambelo, obika. Wana ezala nzondo nzondo. Moto azwi kopa mai atya na TV boye, oke mai esopani, ebomi su TV. Parce que oyebisanga wana pasteur wana aventurier te. Donc minute oyo bana kini, Denis Lesi aventurier, mambo aoluka na vie ayebi te. Denis Lesi oza pasteur ya moke, oza pasteur ya masturbation. Omoni bato oyo tu oyo aosala love na mwasi na caméra, baa bato bando ata savon na bomwana no tobokita bango sabuni. Donc bango wana nde Denis Lesi loko eboma ye, aluka elonga Nzambe. Denis Lesi a pasteur Samso, Nzambe de abandonné ye kala mpa nde mateya Tabita, on peut mateya Dalida, pardon, ande mateya Dalida. Denis Lesi ande mateya Dalida, mwasi Denis Lesi nde Dalida, comprendre? Denis Lesi mwana aza Samso, pasteur Samso. Dieu lui a abandonné, Dieu lui connaît pas. Donc ati kobeta masolo na nkombo ya Nzambe, aza psychopathe, aventurier, matame nzulu koko apeka rechaud ekufa baboka na fulu. Denis Lesi wana iva Ferre Gola le padre te, mpo na Ferrari te, comprendre? Tika le padre afanda calme. Mpo afanda, Denis Lesi wana trois sous vêtement te na ndako na yo. So otie tembe yako tosala defi ba sous vêtement yo, olakisa yo aventurier te. Na ngai na mwa pape pape, ndeko na ngai Arnaud Bilele wanyonga 4 buda diamba, ngai nafutelaki yango. Est ce que ngai alobi wana internet? Nalobi wana lelo mpo mo manque de wana kanda na ye, yango bando ofutele nyongo, folo bango na te. Te, amelaka no kuna sikoyo afuta te, tellement azalaka ex pasteur, soit disant pasteur. Aza pasteur ti lelo. Wapi wana moninga na biso aventurier Denis Lesi wana? Ye sa aventurier Denis Lesi po aza motu moko boye, aa na ambition te. Denis Lesi, c'est un bébé perdu dans le désert, comprendre? Un bébé perdu, un bébé perdu dans le désert ya ba Denis Lesi, sans abri, sans vision. Bapasteur oyo baya kofingisa bonzambe lelo, so bato bazonga bacatholique ya mpona ba Denis Lesi, aza mama na aventure ya pasteur te. Bakeye aza parmi Parmi tango ata ba deuxième oyo bato bazongisi bato ba groupe de prière, mpo nango alingaka no pasteur, soit disant pasteur, balakisi ye na nini oyo na Molière, ayiba ye moto ji parce que na komba présence eza outrage. Mpe Denis aza jaloux. Président Fatshi Béton, son excellence première citoyen République démocratique, apesi Marie Paul Roi Pele Fortunaire na ndenge récompense mpo mwa basolution ya bato wana. O pourquoi opesi? Oyebi kapeki Roi Pele Fortunaire, okoma okopesa ye voiture, aza moto ya mokili. Mais Roi Pele wana bunda to deja ozonga bango bayaki na ngambo ya papa na biso kota FCC kuna, mpo ngai na moto yanga politique tongapesaka baexemple oyo elekaki. Bango bayaki na ngambo wana, Roi Pele ayaki na ngambo, na ngambo ya papa Etienne Tshisekedi. Toyoka yango, zongisa ye na Rwanda, bete na martyr, tomona bitumba bunda malgré bete toza nango bongo, mais aoza kotia motu makasi, moto abongo Fatshi Béton aye apesi ye valeur. Où est le mal? Reconnaître, apesi ye motuka oyo te, koma opesa bato ya mokili. Delis, est ce que deya bakanga maye mpo na prison? Deya bakanga maye mpo azomasturbe yo, soit disant misa Nzambe, bakanga na prison, bakanga ozomasturbe, moto oza aventurier. Le padre Ferre Gola, moto ya yambo, grand chanteur du monde, ayema meilleur chanteur africain, meilleur sapeur africain, balataka cher, comprendre? Parce que yo Fanny Lipapa, Fanny Liputa, kaka Fanny oyo ataka babilamba ya balo ya Clignancourt, marchand Clignancourt. Donc bato apesi lelo Clignancourt valeur eza bafani Liputa, Fanny Lipapa, soit disant mona Bandal ana sikini kuna ya uta mpe Équateur ya koya mama mpe lobeta masolo ya Bandal. Aza seul musicien oyo atiola trop so mbula ebeti aza na quartier te, eza ye. Ebika akomaka mbisi, akomaka liyanga, akomaka mboto so mbula ebeti po kota bango etiolaka. Oyebi yango? Kota bango ba cercueil etiola, bibembe etiola. Donc dimanche oyo bolukile botika vanda, botika vanda abeti album ye eza na 2, eza na 1 demi sur banzembo toa nango. En tout cas merci Dadju, batimbelika ye aza musicien adiembela, ye abetaka bamoto ya bato. Bango bakeye na odiembela Dadju. Ebo bato apart banzembo ya Dadju, ye maso nzembo mosusu oyebi abeti mpe biloko mosusu oyoka yango, générique abeti, abeti sebenzi oyoka yango ya diembela na oyebi yango, diembela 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 na bo na ngai ezali ko bango te badiembela, diembelaka moto ya bato. Lelo bato bakoma reconnaître Jack te, c'est orchestre ya mafinga. Makauz abeta c'était même kofinga makasi de la presse koloba te, babi bazotinda Congolais bazoutiliser afingaka bato ya F victime. Même est-ce que na Jack te batinda bato kende finga? Eh, Jet Set bakotinda moto afingaka te, po Jésus jamais atinda désordre. Omoni na minute oyo Ferre Gola a un niveau takipaka ba Denis Lessie, akipaka ba Fanny Lipapa. Banda otina biso na comédie oyo Matame Matame Njuluka ye wana. So so disant moto ya likaso ngai na bavenga dio prêtre ngadiadi ya bavila nga bangola ya bakufa wana ba comédien mboka yanga. Ye mpe toyebaka te aza congolais démocrate, aza congolais Brazzaville. Moto ya likaso, mais moto ya likaso dia bana efe bateka ye te. Azalaka ti siko efe batekaka ye te. Bateka ye partout, azalaka soussin. Totika miziki ya ignorance, miziki ya sentiment. Ton Ferre Gola le padre moto ya yambo asala ye featuring ya franc congolais. Boma ba jaloux, boma ba jaloux. Ye moko nde jaloux, grand jaloux du monde. Mninga bete regarde moko beta jaloux, osali clip mabe wa théâtre maboke ngalema. Sango ma ba mame wa soma maboke ngalema. Mona clip wana te. Ye mona grand jaloux ya kosala nango te, po afane abengana kosala kanza mouvement na ye pas mukanda. Ye azwa mukanda ya quartier te. Partout quartier te abenganaka ye. Tokende na ndenge logique. Abengana equaliser pas azwa mukanda. Ntango ye azwa mukanda ya quartier te. Est-ce que partout partout quartier te abenganaka ye? Abenganaka ye te. Ye nde aza grand jaloux ya kosaka nango te. Ntango moto awa reconnaître orchestre na abenga groupe d'accompagnement. Wa mwa esinkini côté tcholaka banda ya makele. So mbula ebeti ya pete okoma ngolo. So mbula ebeti ya makasi okoma ngando mpo nager makasi. Nyonso kapa longo biloko ya wenge. Ya mona ya na mfiya ya wenge. Ya mfiya ya ya mfiya ya wenge. Eh? Ya ba wenge bebisa misiki. Et même politesse. Est-ce que moi wenge obeta misiki ya quartier ya orchestre mabe okufa. Na moi wenge obeta misiki ya quartier ya quartier ya besoin vie wenge. Wenge wenge envier quartier ya te. Neta ndeni. Via nga moto pa majibe mpe na fani ka boye. Envier jomo ba fana na kitama magasin ko sala mon fleri. Et puis kita kitama magasin za mon fleri te. Boyebi nde mwa fana kitama magasin ko sala mon fleri. Oh ya kitama magasin, bona mon fleri. Ya kitama magasin te. Comprendre? Pe kito moi soit disant mon fleri ezalaka bilanga ya papa moleka. Ça ya poso la ndunda ali epina bana ke bukele kuna. Yo moi basalaki ba flat na na o joueur etayo nani Del Piro. Ouais, azwa pe azwa Ligue des champions na ndimi te. Te Alexandrie Del Piro. Azwa pe ballon d'or te. Ntongo yo sali hotel otie kombo Del Piro mais fait dinda. Fa belele lemba moto ekanga. Ekangama po ezali na vision moto ya mabe. Denis Lessi oza pasteur Samson Nzambe ayebi yo te. Denis Lessi tiko mouye fe nanga fe gloire de padre. Oza distrait ya osaka nango te. Denis Lessi na fe na bayebi ke ya ndako na olambaka te. Bana bana wale pa voisin. Oza le seul choix disant ex ancien pasteur. Oyamba ata loso mafuta, moyamba loso mafuta te, oyamba bangenza masango batie mafuta. Église ya plein bongo bato ti likolo. Wapi? Ebo plein ya mbongo. Mais église ebo pe plein tanso mabonza 200 francs. Asala église, eh? Wa église. Wa eza agence. Oyo tomona wana atateka so mwana mwasi asambela pa Denis Lessi yebaka atekaka mwana mingi to moto akoboya fe egola de patre ate mpo yo oluka makambo okutana nango. Denis Lessi ateya na français, boyebisanga. Denis Lessi ateya na français. Soki Denis ateya na français, alobaka Lot ya mot français, alobaka ke non Jésus français, Pierre ba français na yango a créé phrase mot français elingi soko. Exemple, papa va au travail, Jésus part, Jésus-Christ part au Galilée. Akoka. Le seul passé na mwana fesse moi alata na tala fesse wana na bi fesse na mona ngo na cercueil ya massa mo père manga kufaka de ba yendo bato ba ko déterrer ba yiba ba teka Denis Lessi. Moko to atekaka ba ba croix na na ngambo ya lemba wana. Na mwana ba yango asala ba tombo wana donc Denis Lessi akopara ba ya wana. So ebemba sike kufi ya prêtre ba kolongole fesse pa ta ya mateya. To to ba joueur na Denis Lessi okura mamo yango likolo luka te. Wa passer Samson. Dieu t'a abandonné. Dieu, Dieu, Dieu te connaît plus. Bato bafinga bapasta, Nzambe alakela bango mabe. Ata yo moko, tika Nzambe ajuge bango. Nani? Bato bafinga bapasta, Nzambe alakela bango mabe. Nzambe ayebi ke bango bavantire basola. Yasinga ofinga pasteur Mbakadi bo. Jojo Kimbuta mama oloba. Nga ofinga Mbakadi bo. Medi Movenda, président les amis de Jésus de Bandal Théâtre. Est-ce que aya mama oloba? Est-ce que ayebi ke jamais Denis Lessi Nzambe ayebi ye. Denis a pasteur Samson. Donc Nzambe so otyeli ye otyeli ye Caïn, babomaka Abel na Denis Lessi aprofere ne Caïn. Po Caïn abomaka moto moko Abel. So Denis Lessi abomi bato ebele. Denis Lessi boyokama mosusu bosala. Nzambe ana kanda, Nzambe ana mposa baba mokili te. So Nzambe baba mokili mpona bato ba Denis Lessi. Aboma mpona ye. Ouais, mabe eleki trop. Oesoke bato asala outrage na koma président de la République. Oyebi yango awuta mais aza courageux, l'ami de prison Denis Lessi. Bavunga bato olia na prison awa boye, awa ozonga prison, okende otala bato ya prison, omela badiama epa pechar no bilele oyanionga 4 boules. Ngai nafuteli yango, naloba yango lelo, naloba yango mpona mona mo déborde. Donc oza moto moko buzoba, Denis Lessi. Merci beaucoup, Père. Tokobokela biso na suka mwa mabanga, programme ya Jack Set mpo tokabwana. Mouvement eza au grand complet, fait gloire le Padre, grand chanteur de membre aleki na koyemba te. Yango nde soki nga Zadio ya commissionnaire azwaka ba immeuble ya ntina ville, ke nayoka immeuble na boulevard Zadio azwela o otya ya commissionnaire nani okoboya yango te. Comprendre, nakoteka hélicoptère, Zadio akotekela yango bato ya bakar bakokoka te. Ozo comprendre? Eva Del Mbala be contre la guerre de Santa Paix à son âme akufa. Blaise Mbala, Joli Mayala Masanga fort oyo babwakaka aza na Kini, faut tokokutana na ye. Joli Mayala na Kini, ve na nga Marco Zefondo aa na Kini, ve na nga Giga Kiese aa na Kini, comprendre, Bavi Zaponda, Jrese Zamba ya, ya Blaise Polo CG mosala kitoko, moto aboya wa te. Orsini Lumene, Pichu Botoko ancien Shagi Moussa Osao na Afrique du Sud, moto moko te akofinga le padre po tozoka baninguni ezalaki nango bila moto bwaki na alongo azofinga, tozali sa vérifie, toyebi te. Mais so olongo pa le padre ofingi, soko eza ingrat, balokotaka na fulu fe egola asali yo so mofingi nga mpe na kofinga yo. Donc nasuki wana. Merci beaucoup, merci beaucoup à toi René Abiri, merci beaucoup à Judith Bogard de la presse, Sinala Cinéma, merci na bato nyonso balanda biso na RDC Ave Maria TV. Abonnez-vous massivement, massivement. Tokote massivement. Bye bye.